Mbote na bino nyonso bolandinga lelo. J'espère que vous avez bien. Leo na latabino recette oyo ya liboke ya malangwa. Ezapenda facile ya kosala. Na latabino ba étape par étape na ndenge nini na sala kango. Alors pour la recette, on a besoin de tangawizi, ail, pili pili, tomate ya mbuma, oyo ya fraîche, oignon, poivron rouge, assaisonnement touche sage, salt, mungwa, thym sec, malangwa déjà na sokoli, ndembi, oyo ndembi, makasa oyo ya banane na foyo. So na komablo kunyosa na se ya video oyo. Si on a un peu de nangai pour la saison, pour les côtes à côté de Kati, on a un assaisonnement tout du sage dans la mungwa. Ça dépend de vous, vous avez un peu de la quantité de bolingi. Vous avez un cuillère à soupe, un assaisonnement tout du sage, demi cuillère à café, un temps dans la mungwa. Après, on a un peu de balsango, on a un peu de mona. Si on a un oignon, on a un peu de moitié, on a un peu de moitié. Ne momona ki na kacho nsusu na mwache na ocha ngopo na tuta na tangawizi na ai na ndemi mkende momoni na tomate na ocha poivron sikote to tutu chango apre to chango na kati ya mbisi to chango na mbisi apre to balusi angopo na baipise kota pinza. Siko na kotika ngo pona ekota kota pendant 30 minutes. Po kotika ngo elala na frigo après na jour mususu bo lambi ngo menga na tika pona 30 minutes après na kolamba. Siko ba ingredient etikala ki yango yo na kati onion, poivron na ndembi met pili pili te et pardon badi na boy nanga pona pili pili soko kati yango ikoza pili pili makasi na chongo kambu mabongo ata linga pili pili me ya bongo te siko na chongo na poisson de bomoni na mwa mai na zo balisa balisa ngo pona ba pisi e kota kota e sangana. Ko tenu to kangalibo ke na biso ozana besoin ya nzungu ou bien boli oeza na libulu bwe na zo soa foyo pona e proteger makasa pona makasa na zana ngweza penda makasi te pona so na tie oyo te e kotanga supu na biso ekende siko ya na chaka bwe botala ndenge na zo sala. Tango na sisa kocha poyo na biso na ocha sikoyo makasa ndenge moko. Ikanga kanga bakote nyoso. So, tango makasa ezwi position bien boko kio banda kocha mbisi na bino na kati. Ndebo mo na kande na zo sala. Apre na kocha pe pilipi na ngaya mbuma. Ndenge na lobaki. Mbisi zaki ekokaya kokota nyoso te, siko na chaki ndambu na bombi angopo na wasa angu pepe supu na juru mususu. Siko na etapu oyo na lobabo make sure makasa e batama. Bozi pa makasa na foyo, po na suki botikibu ekokiko zika. Na saki pinda mistake awa. Na etapu oyo fo deja koshofe pour na bino eza la moto avant kokoti na kati. Ne bomoni na tie mwa mai na bassin ya four. Après na tie liboke na biso likolo pona zikate. Na zo tiango na four na 220 degrés pona iner.
après une heure, et voilà, c'est prêt à manger. Et botalaka na kati eza penda elenginga lingango mingina makimba batokisa. Boiled plantain, banana plantain ya kotokisa. You know, eza penda elengi, eza penda very simple, very easy ya kosala. So ki bo sepe na video, bo sante, bo pesanga, like, bo aime cette video. Merci beaucoup pour votre soutien et on se revoit prochainement. Bye bye.